Je suis là en chair et en os. Hein? Bonjour famille Libota. Famille Libota. Donc la patronne est là, je suis là. Je viens de commencer le travail. Je suis déjà dans mon bureau qui Salomé Banda. Affaire Dubaï. Affaire Dubaï, affaire Dubaï, la patronne Bellevue Kandi est là. Alors toyaki, tofongolaki bacaméra, tolobaki lobaki, tomoni ntina baréseaux sociaux pourquoi Mama Olive atiki la patrona. Alors la patrona ye moko adécidaki aexpliquer bino pourquoi akei te, pourquoi Mama Olive atiki ye. Alors nakotiela bino moko, bokoyoka comment la patrona akoexpliquer biso ezalaki ndenge nini, likambo yango ebandaki ndenge nini. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Ka nde tolobaka, ka nde tomesana oloba. Si c'est la première fois que ovisite chaîne na biso, abonne-toi, commentez, likez, partagez nos vidéos. Alors kokende ya Dubai te ya la patrona elingi koloba te ke la patronne na mama Olive baza na baproblème. Elingi mpe koloba te ke chaque jour soki Mama Olive adéplace, amemi bacomédien, il faut ka la patronne azalaka na kati. Eza obligatoire te, eza vraiment obligatoire te. Donc il faut toyebaka ke na nsima ya vie oyo basalaka, baa na vie mosusu, baa na baplan na bango, baa deya na basociété. Bellevue Kandi aa na société monene oyo eza bongo Bellevue TV, eza société monene. Alors elle peut pas voyager seulement comme ça. Alali, alamuki moko, pouf, Mama Olive amemi na Dubai, akei, atiki compagnie na ye. Aza na compagnie na ye, aza boss ya compagnie. Alors aza na baplan na ye, aza na montre na ye, ayebi comment acalculer baplan na ye, comment acalculer baplan du temps na ye, ayebi ndenge asala, ndenge aplanifia. Alors eza fin du monde te, eza nango mpe lola te ke soki Mama Olive akei na Mams Bekam, il faut akende kaka na la patrona. Lelo tofongoli bacaméra, tolobi ke Bellevue na Mama Olive baloba lisusu te, Bellevue na Mama Olive ceci, cela. Sikoyo soki lobi Bellevue bakende na Mama Olive, toya so tofongoli bacaméra ke Mama Olive pourquoi amemi Bellevue, atiki Sila. Ata bino moko, ata bino moko, soki Mama Olive ake na Sila, ake na ekipe mosusu, est-ce ake na Mama Kalunga? Ake na Mama Kalunga te. Bake na Mama Top, est-ce bake na Mama Teresa? Bake na Mama Teresa te. Tomoni Aisha Okoko akei, est-ce ndenge Aisha Okoko akei, bachroniqueuse mosusu bakei? Bake te. Tomoni Prise kaka Moshipe akei, est-ce ndenge Kalushipe akei, tomoni Coquette kuna? Tomoni Coquette te. Tomoni nani? Tomoni Barcelone kuna? Tomoni Barcelone te. Pourquoi kaka ya Bellevue ecauser problème? Pourquoi kaka mpo Bellevue ake te ecauser problème makasi? Bellevue ada na société, Bellevue ada ya boss, Bellevue Kandi aboss. Tomona badon osala, tomona makambo osala, donc veut dire aboss. Soki alobi ke lelo aluka visa ya Dubai, baoboyela ye te, avoyage, ake mpe Dubai. Bon, azalaka mpe na habitude moko, aza vraiment na bizaleli te ya kopublier. Bellevue avoyageaka na ye, mais azalaka na bizaleli te ke avoyage, tomoni Bellevue apublier na Poto, na États-Unis, na Dubai, na boye boye boye. Tomona yango te mpo aza moto ya babiloko wana te. Alors totika ya moko ya na bapolémique moko ezangazanga nango ntina, ezangazanga nango motuna makolo. Toye nango kaka, toye nango kaka mpo tolingi toyaka nango. Non, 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 non. Mama Olive akokende na bato théâtre nyonso à la fois te. Mama Olive amemi ya Gabi, bamemi ya Gabi, est-ce nde bamemi ya Gabi, tomoni Jita na kati? Est-ce nde bamemi ya Gabi, tomoni Mama Étoile na kati? Est-ce nde bamemi? Bakomema bango nyonso à la fois te. Nazoloba eza na ekipe mosusu oyo bakokende, bake mission. Mama Olive amemi bango te mpo bakee kovanda, basisa barestaurant na otambola na olia te. Amemi bango, bake mission. Mission oyo bango bakei, esengeli ka bango nde bazala wana, esengeli te ke Bellevue Kandi azala wana. Eza kaka te place nyonso mama okende, il faut amemaka Bellevie, il faut amemaka Sila te. Eza obligatoire te. Totika koya na bamakambo moko boye: "Oyo mama Olive abwakisa Bellevie, oyo mama Olive." Tokoconfirmer yango na bonane. Tomonaka biso nyonso na bonane, mama abengaka bango bakende kozwa basoso, mama abengaka bango bakende kozwa baloso. Alors soki eza vraiment ya solo, mama Olive na Bellevie Kandi bazolobana te ke mama abwakisi Bellevie, bamakambo ebimaki ebele, tomona bamakambo ebimaki ebele ebele ya Ariasho. Soki eza ke mpona makambo wana nde mama abwakisi Bellevie, la eza nango na problème te. Tokoyeba yango le 25 décembre, eza kala te. Toyeba yango. Totikali na combien de jours mpo tokɔta décembre? Totikali na combien de jours? Donc tozoyeba yango kala te. So tomoni ke la patrona akei te, tomoni la patrona azwi ni likolo ngomba mama Olive, tomoni la patrona azwi ni saki ya loso, ni bidon huile, la toconfirmer ke seke la patrona na mama Olive nini, courant eleka lisu te. Parce que tokoyaka te ka pamba kaka boye ela omoni courant ezoleka te, omoni ata mpe courant eleki te. Mama Olive pa Nzambe te, mama Olive a Nzambe te. Est ce que mama Olive apesa motu pema? Mama Olive apesa motu pema te, asimbela mpe motu pema te. Bazalaki ensemble, soki esimbi te, bakabwani, bakabwani. Mutu kuta obela, moto abeli, abandi obela mpe akufi. Osombi ku mutuka, ewumeli mpe ebebi, moto abeli, akufi. Eloko ni esila te. So mama Olive na Bellevue bazalaki collé serré. Dès que bacomportement esimbi te, bato mibale batambola nzela moko te, so boyokana te, esimbi te, bakabwani. Soki esimbi te, bakabwani, c'est normal bakabwana mpo esimbi te. Mais eza te ke o mama Olive asalaki soki boye, mama Olive na Bellevue baweleli soki nini, yango mama Olive avoyage na basila, atiki Bellevue. Totika, botika la patron avanda kimia. Boconcentrer, donc bozala concentré na film Influence. Film Influence eza wana, toomona ngo lelo. Deya toza deya na troisième épisode nango, kala te tozwa quatrième. Donc toconcentrer film wana, toconsommer yango, toconsommer film wana, tozala concentré na film wana, tozala te concentré na bafutilité, makambo mosusu te. Wana bake, eza nango voyage, bake kaka visite. So ye mpe alobi ke abongama, abongisa, akanga biloko na ye, akende visite, akokende visite na Dubai mpe azongi. Alors totika babiloko wana. Naotiela bino la patron na boyoka ye moko comment azo expliquer biso pourquoi akei te. Elle va nous expliquer pourquoi akei te. Aza na mosala, ana mosala makasi, ana tournage, batableau na ye nano eleki te. Ale directement kaka boye ake Dubai mpo bafuti ye. Directement kaka boye ake Dubai mpona ke esengo amona baimmeuble. Directement ke Dubai mpo amonaka baimmeuble, mpo azwa enveloppe ya mama Olive. Mais na société na ye, aa na mosala ya osala. Ame non, toza mpe bato ko, toza mpe bato ko. Mama Olive afa voyager na combien de personnes? Akumba bacomédien nyonso, azwi bango nyonso, atomboli bango, akenda bango na voyage nde tondimake mama Olive amemi bacomédien. Donc comme Bellevie aza na kati te, oyo bake wana baocompter te, baocompter. Tomoni mamsa na kati aocompter, bazocompter. Totika babiloko wana mamu tosala na totika yango, totika yango. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Ka nde tomesana oloba na bino: abonnez-vous. Tokota, toaimer te, toaimer vidéo, toaimer vidéo, toaimer vidéo, esalaka mwa bien. Alors naotiela bino boyoka Bellevue Kandi la patrona. Après tokoya lisusu na mwa analyse mpona koclôturer émission na biso. Mais tobosana te ke chaque chose a son temps. Coucou. Bonjour my family, family Bota. Libota moko ya ngai, nalela bino grave, nalela bino ya fort. Sans bino ma trop quoi. Restez branchés parce que très bientôt, vous aurez votre film. Je vous dis, serrez déjà vos ceintures parce que c'est très bientôt, hein. Là, je suis déjà dans mon boulot. Donc, le savoir ne ment pas. Préparez-vous en conséquence. Vous ne serez pas déçus. D'ailleurs, la déception n'est pas nous. La déception n'est pas Bellevue TV. Serrez vos ceintures très bientôt là. Ouais, je vous aime beaucoup. Family Bota. Check. Coucou, coucou. Bonjour my family, family Bota. Libota moko ya ngai, nalela bino grave, nalela bino ya fort. Sans bino ma trop quoi. Restez branchés parce que très bientôt, vous aurez votre film. Je vous dis, serrez déjà vos ceintures parce que c'est très bientôt. Hein. Là, je suis déjà dans mon boulot. Donc, le savoir ne ment pas. Préparez-vous en conséquence. Vous ne serez pas déçus. D'ailleurs, la déception n'est pas nous. La déception n'est pas Bellevue TV. Serrez vos ceintures très bientôt. Là. Ouais, je vous aime beaucoup. Ya là, c'était la patronne Bellevue Kandi a expliqué biso, alobi bien tozala concentré na film na ye ya Influence. Alors totika babiloko moko boye oyo ya koya o bake na ye Dubai te. Dubai eza lola te. Yesu mpe avanda na ye kuna te. Bakabola mpe biloko na lola kuna te. Eza lola te. Bakabola billet te mpona kokota lola na Dubai. Mposo toyokaki ke Dubai bakabola billet mpona kokota lola, mais tout le monde toke Dubai. Alors bakabola billet ya lola te na Dubai. Donc baokabola billet ya lola te. Comme baokabola billet ya lola te, toyebake la patronne so aza na mposa akende Dubai, aokende Dubai sans problème. Si la chose aza na mposa akende Dubai, aokende Dubai sans problème. Eza te ke aokende Dubai mpo na nkombo ya Mama Olive. Eza te ke baokende Dubai kaka mpo Mama Olive amemi ye na Dubai. Non, non, non. Na bambongo baa nango so babake Dubai, baokende na bango Dubai mpo badeya bapatron, badeya bapatron. Donc aza patron chaîne na ye, a patron, aza boss ya chaîne na ye, aa na batravailleur aofuta. Donc aza boss. Soki alobi lelo akende Dubai, Dubai eyokamela ye, aokende, aokende. Alors totika mwa babiloko wana, esa malamu mingi te. Parfois bostressa bato, boyebi na bango mo ere bazalaka vandi mpe namoni kamwe elo mobi mwa bombe mobi ebimi, andima eteke ebima mpa kamwe. Parfois tostressa bango. Alors totika bango baza calme. Bellevue azali, Sila azali, baza bana mama moko. Mama Olive wana amutu amutu te, aboyi mpe Sila te, aza elongo na Sila. Soki vraiment Sila akeki Ngakati te nani, soki vraiment la patronne akeki Ngakati te kozwa basoso abonani wana, tokoconfirme ke la patronne na Mama Olive masolo eza lisu te. Mais soki tomoni la patronne akei kozwa bamisuni, toconfirme ke oyo ya solo mpenza bazali na Mama Olive. Ata mpe masolo mpe eza mpe te na Mama Olive. Mama Olive mpe aza mpe Nzambe te, moto mpe apemaka na sali peka Olive Lembe aza mpe te. Alors eosala nango mpe eloko te. Soki baza lisusu na relation ya malamu te, eosala nango eloko te, ekosala mpe eloko te. Alors quand nde tobetaka sete, si c'est la première fois ovisite biso, abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos vidéos. Alors okozala déçu te na bavideo nyonso oyo tobanda kotia na Ursule Botelo ya TV. Okozala vraiment déçu te, car awa epa na biso toza bata déception te. Donc restez branché chez Ursule Botelo ya TV. Coucou à tous les Botelove, coucou aux nouveaux abonnés, je vous aime beaucoup. Bienvenue dans notre team Botelove. Bisous à vous esika nyonso bozali. Bye. Je suis là en chair et en os. Hein? Bonjour famille Libota, famille Libota. Donc la patronne est là, je suis là. Je viens de commencer le travail. Je suis déjà dans mon bureau qui Salomé Banda. Juste pour vous faire plaisir, pour vous mettre dans la bonne ambiance, pour vous guetter. Je suis là, je suis là, je suis là. Je vous aime beaucoup. Portez-vous bien. Je vous aime. On est ensemble. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde longtemps. Nalela bino ya grave, hein? Qui Salomé Banda. À très bientôt, hein? J'enregistre ma kino aujourd'hui, donc voilà.